Mama Servaya, Odombo, Madera, Coco, Mobile Black, Ifis, Evana, Bokota, Tosolo la pour la RDC. Boya epele tosolo la, to panza poke. Cette série bonne. Les grands résistants. Thierry le commando. Bokota, toujours la pour la Congo, RDC. Ma solo sali ebele ya kosola. Actualité. Ouais. Bokota tosolola masolo ezali on s'entend au linga obengi na 0031 85 16 0031 6 84 56 65 63 obengi lisusu na 0031 6 85 16 14 53 obengi ozima minute ya moke soki oza na activité ya kobenga obengi mpo lelo tozopanza poke mbote na mbuta Petro Kanda mbote na Alfred Mbama Joseph Wamba Mbaka Alessandre Moubiaï. Merci na participation. Ouais. Solo là on a Congo. Bonsoir, Pedro. Mama Kaye Futaki Bitini. Matobe la CPL. La CPL a une présence na yo. Wema tuzo panza poke. Mukona lelo. Matondo mtuta seri. Panza poke mukona lelo. Vraiment bandeko obuti koyoka ezali nzembo na ngai nasalaki na panzaki na yembaki pour na Congo vraiment mbote na bino nyonso ba boza kolanda ngai mokona lelo na ye kotalisa bino to pe kosolola likambo etali RDC actualité ya RDC nyonso ezali koleka tokopanza poke na mbuta na biso o tozali na yende kuna biso tozali ne awa tokopanza poke na koloba mingi te vraiment na kosa merci na bandeko nyonso to obosili ko participer vraiment Joseph Wamba Mbaka merci ndeko Ephraim Mbaki Luzaisu merci na bino nyonso na ndenge oza ko participer vraiment Ephraim Mbaki Luzaisu merci na bino nyonso. Donc mamuta na biso ye moko ako se présenter pour vraiment ngana zana mingi akoloba te na kopesa e maloba atalisa azali nani po to panza poke na biso mpuna lilo mbote mbuta yenge mbuta loba makasi po bande ko bale ko nda biso bayo yenge ngai mbuta duki wakanda na misala mingi ko sala analyse na patia belle na zali moko ya BDK ya BDM pe na za analyse politique otala ndenge mboko zokende pe na bobundeli ya Congo otala kobunda na ndenge ebele bazokobenga biso ba
combattant intelligent et puis nazali pe membre ya plateforme oyo ya soutien à Nemo pour la libération totale de la République démocratique du Congo. Matondo mingi na ndenge osili kotalisa biso lolenge ozali mbuta vraiment tokotalisa na mutuni toke na mutuni na biso ya liboso o etali le 7 septembre 1997 o ezalaki bongo président na biso o vraiment bato balingaki mingi azalaki na malamu na ye azalaki na mabe na ye asilaki kotika biso na kombo ya Mobutu Sese Seko Ngwendo Wazabanga ye asilaki kotika biso le 7 septembre 1997 na mokolo lelo na le 7 septembre 2017 kokisaki 20 ans mbuta duki okotalisa bande koza kolanda biso nini Mobutu o asila kotika biso mabe na ye ezalaki nini oyo souvenir otika nango pe malamu na ye ezalaki nini Matondo yaya Mobutu batobele bakanisi na 20e anniversaire liwa na ye ya anniversaire liwa na ye pona mabe oyo emonani nsima na ye oyo kana masali oyo barwande basali Mobutu atikali makongo na ndenge ya mabe penza pati ezalaki deja kokuta mwana mno nzala me mabe oyo eza sikoyo eza 1000 fois oyo ya pasi koleka oyo ye ndenge atikaki yango moni bato ebele bakanisi ntango na ye et puis surtout tombé presque à l'aube à la rentrée scolaire et que bana bazoi classe na Kisasa na Congo bana batangi te bagré basolo bafuta basoda te bafuta bansenya te et puis batumawa na pati koza leo na kati ya ville ya Kinshasa pe na kati ya Congo bima mutu abo kufa pona kozanga aspirine na tama Mobutu esala makate ya moboni batebele baleli batebele bakanisi malamu ya Mobutu yaya ezali pe ebele malamu ya Mobutu ezali ke Mobutu asilisaki kimia mobulu oyo ezalaki après indépendance na Congo asilisaki mobulu wana atukaki ne koteki partout et puis Mobutu asalaki eloko oyo mindele balingaki kosangisa bakongolais parce que unité Mobutu asala ezalaki mission spéciale oyo batindaka ye na mindele oyo atosaki parce que mindele bayebaki soki Congo ezalaki ya kosangana te nde bazali kozala na moyen ya komanipule bakongolais te yango moni ke soki chaque peuple baluba peuple bokongo azalaki na nini na ye Congo elinga kozala toujours na bakundele kaka kokoka jamai konegocie Congo kosilisa makambo oyo tu bayebisaki ye asala malgré tout Mobutu ayaki kozongisa authenticité mais ezongaki mpenza lolenge ekoki kosalama te alors malamu na ye mpe ezali ke milité ya congolais ezalaki ya Zaïro à l'époque ezalaki partout kozala bakotambola bazokobanga ye lelo partout congolais akoki kotambola aza motu pamba aza na valeur te lelo congolais aza na dignité moko te partout eloko ya liboso yango wana oyo asalaki dignité ya congolais et puis na mabe oyo ye asalaki Mobutu abomaka bato mpe ebele mpona kovandisa pouvoir na ye et puis Mobutu na nzela ya Tshisekedi oyo asalaki lettre mpo baboya kotinda Fungakasavubu awa na mpo tazwa traitement Fungakasavubu akufaki mpona kozanga traitement ya bien po moto akasavubu azali père ya démocratie oyo alobelaka depuis 46 les droits des occupants alobelaka déjà ke no fo tosala tout tozwa de indépendance na biso ye moto abandaki mouvement wana mais banégligaki eza bamabe oyo asalaki baliwa ya bagénéral Masiala bakobungisa lokola major Pika abunga kaka boye bakongo ebele bato ebele bazoba mpasi na régime ya Mobutu mais en général akotaki kimia mokongo akokende Équateur aza na problème te akokende na Kasai aza na problème te partout ezalaki bien mais lelo tozomonaka epozwa mosala na Congo fo bakina Rwanda fo bakiswahili fozala kaka boye mwa kufuka ya bato oyo bazala yango moni bato bakanisi Mobutu mingi bakanisi basouvenir mosu atekela so lokola la voix d'Isaïe paye du peuple lokola stade de Matir po maréchal barage ya Inga barage ya Mobai Mbongo en Équateur babiloko mo ebele babiloko ebele Mobutu oyo ye asalaki mais totali ata oyo ya Hippolyte Kanambe asali ata eloko te ata hôpital ya cinquantenaire bazoloba oyo Mobutu moto atika yango biso toyebi yango Mobutu moto atika bazalaki idasibi bazalaki place wana eza na mai ekokwea ayi kosilisa abami babika banzela asali eloko moko te
asali ba passerelle na boulevard ya Lumumba na limite kuna eza pasi ya likamukana masali eza lokola yo oza na lupango na yo oyo papa na bino atikela yo akufa sikoyo ozwi mobali moko ya étranger ndako yakei na cv ateli bino ka porte ya lupango donc asali eloko te mpo na lupango na ye te atika porte ya lupango donc bapasserelle asali eza yo moko ya ntina te fale asala baautorute ondima ye asala kanale kinshasa ti matadi mai ezala navigable asali eloko moko te yango to na ntina na ye te akende mais amoni popularité obutu ezongi makasi bakongole balelie makasi yango wana empêche meme basala basengone makasi na niveau ya Maroc webisi nyonso partout ya miso na bokongo tolobaka ke wafo watoma mutu so akufi balobelaka ye mingi mabe te po kokufa na ye relation ezalaki nango na nzambe boyebi te poloyo tokolobaka yo mobutu ala lifelo ye to ayebe na lola eza secret spirituel ya ye na bakulu na ye na nzambe yango bokongo balobi ke wafo watoma mosu akufi balobelaki mpenza mabe te mais tolobeli kama moke bamaka bamike mike oyo esalami ya malamu te esalama ebele lelo mokongo abala moluba abala mongala ezali ye mokasala yango unité wana lelo ezokosala mpenza pasi lisusu mpo kongo emeka kosala balkanize matondo ya oyo nakokoloba na journée wana mpo na ngai yango wana matondo mingi mbuta na ndenge osili kotalisa malamu ya Mobutu pe mabe na ye azalaki nango vraiment na ndenge atika biso peuple congolais mingi tokomi koregrete Mobutu na mokona lelo vraiment azalaki papa moko ataki kimia ndenge mbuta na biso akuti kotalisa biso ataki papa moko ataki unité vraiment peuple congolais tozalaki ya kosangana tokomaki bomoko tobandaki kobalana même ti lelo tozobalana na biso mais ba difficulté koti biso mingi kote vraiment ya unité ya kosangana po mutu oyo vraiment kolobela biso azali te mutu akotalisa biso vraiment vérité en face azali te toyebi te soki toza kokende ti wapi soki tokosuka wapi toyebi te tokokota na mutuna na biso ya mibale mbuta na biso Dr Mukwege asilaki koye awa Dr Mukwege azalaki na Paris asalaki conférence na ye diaspora mobimba bango nyonso tout me diaspora eyaki quand même ya koyamba ye bazalaki ebele na sali wana bayambaki Dr Mukwege alobaki ndenge tolandi ye azali koinsiste na respect ya constitution kasi proche na ye moko asili kotalisa na media alobi ete soki pe transition oyo bakotia Dr Mukwege soki pe akokumba yango ekozala malamu te likanisi wana mbuta yo kozwa ngo boye matondo yaya Dr Mukwege personnellement aza mutu moko nazo respecte mingi bandakala aza mutu ya Kivu yaya bato bayebi mabe ya barwandais koleka bato ya Kivu baza te j'ai beaucoup des amis oyo baa baoriginaire ya Kivu bamona bapro barwandais bandi nango lelo te barwandais bandi kolokola biso même avant indépendance surtout batuti wana alors Dr Mukwege aza mutu moko oyo atangi na poto avayi na poto mais azongi Kinshasa asalisi bamama bazwi baprobe ebele baviole oyo bazoyita koko arme de guerre bazokoviole basi wana mpona kodemoralize bapeuple bamibali bakima basi bazala desorienté bakotaka suke eza arme utilize lelo na guerre mais yaya likambo Dr Mukwege asali na Paris epesi ngai mawa na regrete mutu mayele ndenge wana ye mutu ayebi mabe ya barwandais aposition azwi ya personne epesinga mawa alobi ke ye azobunda mpona retour à l'ordre constitutionnel yaya retour à l'ordre constitutionnel mpo toke na alternance oyo élection esalama soki totie retour à l'ordre constitutionnel donc mpo na ye Kanambe aza congolais donc tokosoma na biso na constitution mpo constitution eza bien Kanambe avana na ye wana barwandais bavana nango wana yaya mboka wana ezali na occupation ye akozala na transition wana estce na transition wana ye akozala estce akodirige transition ndenge nini 3000 rwandais baza wana akobengana bango ndenge nini epuis bamilitaire plus de 40 militaire rwandais baa na Congo na administration ti na baeglise na télécommunication akobengana bango ndenge nini epuis avant nanu transition wana fo Kanambe azala te Kanambe akozala ndenge nini yango yaya nazofungola yo Dr Mukwege personnellement nayebi
position na été. Mais toujours soupçonné na connivence na occidental ou soit à na ignorance na eloko bangi bakotisa ye soit batimisa ye touche. Parce que compte tenu ba meurtre, compte tenu ba preuve ya ba assassinat oyo Kanambe asali na Congo, mindele ba occidentaux bakomi na soni na ye pe somo na ye ya Kanambe alingi elisuti na fleuve ya Congo depuis plus de 10 ans. La commission des droits de l'homme a plus de 1 million de corps humains pour les coups retrouver dans la 1 million. Ma force commune est là partout, ma satellite est Kangiango. Ma prévoit nous dans la commission européenne, et dans la Patagone, et dans la 4e Maison Blanche. Ma bité mouto à l'enseminaire. Alors, faut akindi. Ma tournée, ma zoboma, azo a contrôler ma montée, na yemo a doté na boboma. Alors, m'a proposé dans ma réunion secrète, il y a beaucoup d'occidentaux, m'a proposé quoi ça là, c'est une transition sans Kanambe. Alors la transition sans Kanambe, on a bon à bango, m'a proposé sans Moko, Moutou Akozala, président de transition. Alors, sans Mona, Azala Poto, Aza Oya Basenko, on a tenu Aza Congolais. Alors, l'air, Kanamba Yoki Yango, Ameki Kobonde la pato a simité. Il y a autre monde à ce qu'on va tout à solo Belango Lelo. Au moins, ça non, ça, il y a Mindele. Pour battre ma preuve que, madame, ma membre à Onio, bata Onio, va couper du Balewana. Or, c'est où t'as qui paye à Kanambi. Yaya, les technologies à développer, on s'en a place à Kobomba Maté. Sont mal localisés partout, pas localisés. Et puis, vous voyez bien, ma mère, même ma téléphone, il y a ma chancellerie, même la présidente de la France, chancellerie allemande, ma seconde, il y a Kanambe. Maintenant, la preuve est que Kanambe, il y a peut-être hors de Roboma. Alors, mon délai a rankiné, mais il s'ouvre une journée. Donc, l'ingi va écarter dans ma solo, Kanambe a émis yango. Yango azawana il est entre la vie ou la mort. Soit akima, soit avanda wana, babilo kona bien okuta na yepo. Soki animi kolongwate, babumaye. Kobumaye tebe kozana ndenge te. Soit kozana na guerre, soit baosala ba provoquer soulèvement populaire. Pour moi il y a pas trop problème mingo moni o etala na Égypte, na ba Algérie, na Tunisie. Ezana mindele na sima, même ouais Tunisien du Bousso. Il va utiliser la formation pour l'Amérique, pour la CIA, pour la rassembler battu. Il y a moins Simba. Donc, ce qui fait que ça, la nation populaire, ma pouille peuple, ma pouille moi dans l'opposition, pour la balongola, Kanambe, ma monte à transition. Monte à transition est la rouilla, ma routière, c'est quoi le monte ya bango. Monte ya bango, on a na yaya, tu es bien dans l'hôtel, avec photo en haut, tu es bien dans la nani. Mais ça, ni Katumi, parce que la Katumi, peuple, la lignette, ni Chilombo, et ça, mon tomoko, à Routa, Limana, Payamoka. Tu y es mis des psychologues, des ça, nani, sont dans une information précise de recouvrir les analyses. Alors, possibilité de la là, réunion, la réunion, c'est, Soumike, Matia, la création Kabyle, Simité, Matia Congolais, Matia Sangoane, Simité, Marotia Congo, sous-tutelle, ya ONU. Sous-tutelle ya ONU, donc, il va retenir son président, membre, moko ya ONU, donc, personnalité, moko ya monde. Soit il est là, Obasanjo, ou soit il va dire, Kofi Annan, Bato, Baza, Otia, Moutouro, wana, avec la transition. Pourquoi? Parce que Mindele, Bazoko, Vanga, que même Wananzemi, azwa contrôle ya Congo. Lelo, Batebe, Babi, ko regretter. Parce que l'on est mon m'a baissé le 7 août. Tobi m'a tobi na Kanambe. Ma yoka quitté. Ma déjoué à moi, mais ma mourir le long, ma rejeté. Ma m'a rejeté par occidentaux. Alors, ma zoluka, yango ma zomanga ne mwana teni parce que pouvoir ya poto za na liberté totale. Les Cameroun kaka mwana teni ma zomungela ma zo comprendre été. Photo za pouvoir biso moko. Surtout le pouvoir bisomoko,
topengani peuple okomona ke biso tokodirige tokozala na force ya kodevelope mboka mpe force mpe ya koloba ke non tolingi boye yamana so tekema na prix boye bacuivre biloko mosusu mindele bapesaka prix bacontra mosu esikama wana eza ya lokuta alors bango po baprotege biloko wana tu yango bazosala te badejele baluka mutu na bango bazobangela ndemo wana nteni parceke aza na konimamsa bango te aza mpenza na bango baza ensemble te mpe bane yaya nakoyi biso eloko moko baoposa tu po bazoluka pouvoir bayaka kolukako na poto bavoyagaka na poto ozomona bakatumbi bamokwege bango tu wana bakopelaka na poto awa ozomona me kaka mwana nsemi aya nanu na poto te aza na contact na motu moko te ya poto mpe ya kolinga kozala contact na bango te fo bacoopere comme les deux pays différents eza teke batia motu wana bana kodeya kotitoye koyebisa ye nde bazoyisaka nambe yo nde natiaka yo wana oza kongole te biso totiaka yo wana banambe siko akomi kotia mo eteti nonono oboyi mpe batebele longwa alingi olongwa te biso teboli molongwa te yango balingi motu ya ndenge wana na bamimele balingi motu ya ndenge wana alors tosoka na docteur Mukwege mpo na ngai naza na bapreuve te ke aza na contact na barwa te naza na preuve mpenza te ke aza na contact na Kabila mais tant ke ya tolinga kosala ke yazala na transition ke retour nani ya constitutionnel tozonga na ndenge ya constitution oyo eza déjà respecté te eza violé donc place aza suspect yango wana soit bazoutilize mingi aza na contact na motu lokola Clinton famille Clinton na mwasi na mobali bango baza na berceau ya problème ya Congo ye aza na bango nalani conférence na ye namoni ata motu moko tapose question malunga à part nani Maizo moto atunaki ye alobiki me yo ozokangisa bafoto na bayini ya Congo apesi réponse moko ya échappatoire ke non fo nazala na bango po rapproche bango poto eza échappatoire balingi le mosu koutilize ye soki ayebi mpenza lisolo te balingi koutilize mpo aza propre mais monsieur Mukwege tu vas te salir je te dis tu vas te salir okomemisa maboko na yo ekokóma na makila ekóma na salite parce que na Congo wana tozala besoin ya retour la ordre constitutionnel te maintenant tozala besoin ya alternance te nous avons besoin de chasser l'occupation ce pays est occupé eza occupé tina racine lelo soki nozwi pouvoir o transition mboka na biso eza na problème ya occupation jamais kolobela retour ya l'ordre constitutionnel faut ba retour à la souveraineté du Congo retour à la protection du territoire congolais congolais le territoire congolais est violé bato bazokota n'importe comment bangole bakoti kuna kota madunga na frontière na Kabinda lo bakokota na ndenge na ndenge meme bangole baokipa kota Kayemba biloko fo tolobela na yango wana tomengana na okipa wana onisa tout le monde bozo comprendre te et puis yaya mutu tu oyo osala discours même na diaspora soki afi de discours ne mwana te na lobi te discours bakombata te ibakata na ekolabo soit ata kolabo inconscient ata na inconscience azoyeba te ke non mboka wana eza occupé tu vas faire quoi Matondo yaya lelo balongoli kanambe aza te me batiki rumerwa naza sheta kanambe matondo za okoti mulai mingi na boyi te oza kotalisa bandeko na biso vraiment ndenge masolo ezali me okoti mulai mingi po ngai matondo mingi outi kotalisa biso awa soki transition esimbi te Congo bakotia yango sous tutelle ya ONU mais toza komona 20,000 soldats ya ONU baza déjà kuna na Congo c'est-à-dire Congo ezalaka déjà dirigé na mindele matondo ya non sous tutelle ya différent sous tutelle na Kabila ka olongwaka na malongwe tozwaki na mutu moko boye ya ONU na ordre ya ONU akoza la personnel moko international batie ye mutu wana organiser gouvernement na bacongolais
ya oyo na sous-tutelle azwi lokola donc bapesa lokola na pouvoir moko boye adirige Congo mais abatie mbuta bato wana kaka rien à voir bato wana po bayaka no miso bayela na Congo wana rien à voir bayaka lokola pacification nini boye mais mbuta matondo mbuta MONUSCO wana bazosente bana koviole bafe basala ngo lokote mais moto wana sous-tutelle la différent na likambo wana ouais mbuta mais batia mutu ya transition bazwi un étranger congolais te bazwi mutu mosusu batie na kati na pouvoir ozomona teke tozokontinue kaka koteka mboka yango oni aza banda kala wana na kati na Kivu oni avandi ti lelo na kati na Kivu bazoboma na misu na ye bazosala mabe na misu na ye mais ozomona te bazala biso su président ya mutu mosusu asa meme mabuta osala transition mais omona teke tozoteka kaka mboka yango wana eza proposition ide baza nango me bakomeka batia ne ide baza nango nzela baza nango balingi batia ne congolais mais Congolais ba batia na bifo to kana ngo eza sango ata prêtre wana na Vatican mais ata sango ata Congolais 100%. Donc yende mutu bali batia ba otia mosengo te donc ba otia mutu yende ba otia po bazana posa ba planifier posa ba jusqu'au ba mutu na bango batie mala moko boye et vous avez moi presque mais pona nini kaka ni ba otia la ye donc bazana posa ba longwa contrôle ya Congo de yaya nde toza lelo monde entier bazozouer mpo na pollution mpo na kolite mpo na réchauffement ya planète au terre alors na Congo toza na mpe na 80% ya cobalt cobalt a produit baotalanga babatterie o baotala bavoiture électrique donc baza na besoin ya Congo epuis cobalt wana bato bayebiki eza na katanga kaka te na balundu cobalt eza na équateur eza na bakongo ezali eza partout presque na Congo basala koexploite o bango bamoni on va y aller. Combattre les utiliser pour combattre pour lancer ma fusée, ma missile, pour lancer le bureau belé, même avion pour combattre dans la carte. Donc, il m'a pas besoin dans la contrôle là-haut. Celui le gars, les gars, mon athème a ce pouvoir. Ou fait, mon tour, à taille contrôler la banque à ce pouvoir. Alors, à reprendre à remettre à prix à combattre. Alors, bah, comme ma chère, voiture, comme ma chère, puis la poteau, et le boulot, mon fils, comme ma soucière. Oh, bah, on presque à mon mauvais, presque au fêlé. En fait, il y a mon tour là-bas. Mais tu as protégé, à la table, tu as le contact de Dieu dans la fantasme là-bas. Donc, colonisation à Congo, il y a ainsi la terre. Congo a été colonisé pendant 80 ans. Tu vois, presque le long à 57 ans, il y a dictature. 39 ans, il y a dictature. Presque, tu vois ce qu'on a dit, 7 ans, il y a presque, il y a 20 ans, il y a occupation. Donc, Congo a été colonisé 37 ans sur la Calgémie, toujours il y a colonisation. Parce que tout va être na Congo va pouvoir et ça na sima kaka ya mindele. Mais c'est comme Bouta. Bato linga ba lâcher et le wana te, mata na tout na contrôle la Congo. Ya ko bato sala tout, muta ko kota na pouvoir aga na contrôle na bango. Atondo. Siko Bouta eza pote banani. Bon, faute eza wana, eza fait faute ya place politique. Bato bato comprendre te. Bato comprendre te pour ceux qui bato bazongi na sima. Bazongi makatimo na sima. Tolani ile ya kaka mwana semi o aza homme politique spirituel azoko mona mamuna musika malanda ye to récupérer pouvoir na biso. Biso moko. Mais faute lelo de na biso ke wapo watoma tokota bena faute mingi sose. Tozali na me préparer te même il attendait ça Mobutu a préparer ki sima ya nini na été. Mabe final va préparer biso peut-être pour balinga ke to zala na pouvoir parce que ba to soit pouvoir beso les balungu ba beso ni ba toka na 10 universités et puis balinga ki ko te ba to tanga bien. Pour soko tangi bien okoye ba mabobele tale lo ba to ba na poto les États-Unis en Europe même à tangité. Na ko na ka condition ba pays occidentaux et soko fungula biso ya mo mingele ba soko ba na 4 millions de diaspora ba na pays développés. On est quand même écouté bato ba sakula mais biso to ko sa peuple na bango ba votera bango. Ko tala mabe to sala mabwe. Bato ba biso makati. Mo so to tanga ki classe na lunga. Ya mo ni lelo kanambe na politique na ye ma baby classe ya bato bazo regretter beaucoup pour mater classe baby moi na 6e humanité ayebi mimi kokomate français abi kolobate kokomate français ebité moi na université 17 kaso ba rédaction akokoka ko te tala ba faute d'autographe
le classe eza mpena pourri mpo soki obomi peuple obomi jeunesse obomi classe obomi éducation obomi tout un peuple toute une génération yango bango basalaki yango barwandais bazotanga na baétats-unis awa bazotanga na baeurope même na banationalité congolaise mpona nini soki otangi éducation milung eza très important mpona avenir ya mboka mpona technologie ya mboka donc yango moni lelo tosuba bato ya bapolitike na biso bazaza nsima na bango kolanda na bamungu mais basonga nsima bakanisa basangisa ide na biso moko ide oyo babomela lumumba parce que lumumba alingaki te toujours tozala dirige na mindele yango baboma ye ye nalobike bosoko obeta biso made milimite soir ye alobike barichese na biso mofoto beza prix babi moto oyo ayebolika biso basolo babomi baza prêt baoccidentaux baza prêt à tout pour abattre toujours la contrôle ya RDC yango ya tout tozozongelaki moto bazokobanga eza mavwemba nkosi nde mwana nseni parce que ye aza na connivence na bango te matondo libere mboka na kimia nyonso tu libération ezala économique ezala politique même spirituelle matondo mingi tomoni Félix Tshisekedi asali appel ya unité ya bagroupe nyonso politique oyo baza contre Kabila asali unité abengi bango basangana po ete le 31 décembre basala force po babengana Kabila abengisi MLC abengisi INC abengisi bagroupe nyonso tu po totanga kaka wana alors ozomona likanisi wana boni matondo yaya Félix abengisi bato wana rassemblement mutu asala rassemblement wana eza kanambe naloba yango ntango nyonso mutu afinansa genval komo na ye Dominique Yan aza mondele me aza belge akotama na lubumbashi papa na ye azalaki na mapaba mingi azali camarade ya Katumbi azali mpe camarade ya Kanambe le 2016 leur mandat esilaki mpo alose masolo ye atindaki ye asali tuto sangana ebandaki liboso pasi na yo pasi na wana Kanambe nani Félix Kamere na Katumbi apres aye komona lino fo basabaka bwana mpo nani oyo Kamere azwi role mosusu kabakabwani Katumbi basangani basali Genval basongi Genval avec les sekota bambuli ambuli ekoti kojo akena ba Kamere lele simite barécupere bango mona la ponga ba bébé bake 5 tala ndenge soki alors baza toujours ensemble Félix atiaki espoir ke akozala na primature mais depuis bayoki likambo oyo bazoloba ya Kabila transition sans Kabila ayebi ke part na ye eza susu te yango oyo bazosangisa biloko tu baye nini oyo nani oyo syndicat lokolo baye bo nini totelema tu wana mpona koluka moyen nini ya koprologe pouvoir ya Kanambe siko ndenge apesi loboko tosangana na Kamere nde bakosangana ono tosala nini tosala l'autre là tosala dialogue moko ya mokufi na dialogue ya mokufi wana o Kanambe animi maélection bakopesana data baélection batie Tshilombo premier ministre ide eza na bango yango wana mpona badejouer eloko oyo mindele basali mpona bamonde ya kongo ndenge abaye bakongoli babaye Kanambe mpe bazokobanga inconnu mutu moko aza na bango te lokola kaka mwana nseni akozwa pouvoir donc Félix il est avec eux azosalaka mosala na bango Katumbi atindi eyebisa Kamere yango moni bato mbele baza kati ya rassemblement bayebi na bango bacoopération wana bango baza nango te yango moni nani Fayulu ignorant de tout ça alobi ke non en tout cas soki Kamere aye nga na bimi parce que il est ignorant même nani ndeko na biso ya mokongo oyo nani oyo alaka sango nani Mvwemba Jean-Claude Mvwemba azala ignorant abali bilobela kaka alobi ndenge oyo talaka toka mpe na mwa coopération tosololaka mpe nzoka akoloba bango te babolukeli bato mbele baza baignorant bayebi na bango teke kuna batunga tilo bazwaka mongo kuna elekaka boye bayebi na bango te mosusu bayokaka bandimaka na bango te bazodemati donc eza ndenge wana balingi basala eloko wana mpo badejouer toujours
Comment déjouer plan où va miner si va décider parce qu'ils ont peur. Parce que pouvoir na Congo, il y a ezana bala. Pouvoir na Congo, ezana nzela. Lelo ata général moko ata congolais. A telemi à surprendre bango à ce pouvoir. Alors, mine va la contrariété. Pouvoir est dans la balabala, peuple est à l'ennemi, va fonctionner, va l'ennemi, même il va fonctionner dans la carte de majorité, va l'ennemi. Va tout le monde a tato, moi non, ni à dos salaboy, à dos les mokendete, à dos les mokendete, à dos les mokendete. Le bada pour les mad, le pouvoir est dans la nzela, mine va sur la Congo ou la lique, va qu'on perdre en ôté. Parce que Congo na minito, va Congo va être pauvre. Mais richesse ya monde mobima oyo ezoko na bapays occidentaux tout ezokota na Congo colton bamatière eza mele comage bamatière eza mele matière meme rare oyo na monde eza kaka na Congo ozomona donc balingi koperdre contrôle ya Congo te alors baza na plan na bango Kagame koma ayebiki balingi esusu te yango azokoluka bamoyen to adejoue Matondo mingi tomoni shi Okitundu atalisi biso ete na 2007 élection ekozala te pona situation oyo ezali na kati na Kasai mutuna na biso ekozala okotalisa biso nini ke Kabila mutu aza ko provoquer situation wana oyo ezoleka na Kasai po ba retarder ba élection to bon Matondo ya eza regrettable parce que Congolais dit lelo azana na patriotisme te surtout bandeko na biso basopi buku ya Kasai po baluba kaka te na Kasai eza na basonge eza na batetela eza na baluluwa eza na baekolo ebele bato wana basali complicité na Kanambe babomi chef coutumier malédiction ezalaka na niveau bakasai baboma chef coutumier oko kala carrément des chefs coutumiers babomi chef coutumier oyo aza kodefendre mabele na bango alors ezalaki bien planifié Kanambe akosali yango ye moko kasali yango kubanga basala yango mpe na bakongo mais bakoki te bameki matezolo ekomonaka il est nul bakongo baza uni bakongo ata bafandi partout baza uni yango nobeza matondo bamuta nyonso bayaya nyonso bakongo oyo baza partout bazolala na susi ya kongo bokontinue ndenge wana balingi basala yango mpe na bakongo bakoki te efali salama na bakongo basali yango oyo nani Clément Kankou ya de preuve Clément Kankou instigateur ye nde batindaki ye paboshab ekasayen batindaki baorganize eloko wana koorganize balatisa bakamwe na sape mabe bapesi bango bamashete na ndenge baye ozwa motu ekani général kimu aye na bato naye na Kasai ti lelo bazoboma baluba mpona nini baretarde nini élection mpona baprolongeka bato ya réseau bino eza baélection eza bango donc eza eloko bango basalaki yango expressement epuis mindele bayebi yango bayebi teke lelo yaya ndenge na uto biso moko oyo moto akalala ala pli aza te tozala biso motakala surtout bato bana kosida bosana moto aka na iPhone bosana partout ozali basatellite ezali ekoma kofilme à 0 mètre près à 0 mètre près kofilme biloko tu ndenge ozosala batotala yango na batelefone bayebi baordre oyo nani azopesa tout ezali bapreuve ezali mosu ezali ya na nini na lotre la na commission européenne mwana mwasi oyo nkenge oyo alela oyo ndeko na biso ya katanga oyo aza parlementaire na parlement européen na koti ya Italie alela yango abeta sete alobaka non Kabila asalata corrompre ya koka te po biloko oyo amoni eta mwasi yaya bazolobaka 90 fausse commune na katanga na Kasai mais soki te Congo mobimba ekozaka 1000 bafausse commune eza tina Équateur tina bakongo na parlo tina bandundu il y a des fausses communes moi on a massacre na bandundu te mais on vous dit qu'il y a des fausses communes même na bandundu partout il y a des fausses communes mindele bazwi bamikuwa wana na basatellite eza na tia mabili il y a des appareils oyo emonaka tina tia mabili basatellite ezali eza bakamera moko puissant oyo eza kofilme meme tina tia mai donc bamoni biloko wana ti babi nonono mwana mbala oyo aza asasa yango nde balashe mpenza mais baluba bamoni basalaki eloko wana bamekaki bakongo esimbi te bameki batutu esimbi te meme tata omonaka kaka na nkamba wana marketa azokaname aboya alobaki
alingana na mabele na Congo et puis alingana ndeko na ye akoko mandeko ne te mazo ya tete so ba tete musuyo ya batoto baba abime ba faux prophète ba tete fo ba ko mo na bango mais pona atinga babuma to akala ni babuma awela oneni même la nini c'est possible donc il y a moi majorité donc ba sala ke lo na pona ba freiner élection et ça la terre pour ta raison au wana et ka plan na bango même si je dois la point ça te dit beaucoup clair avant que mal ba élection au la terre tu m'a mon ngona masana pota donc ba fanda ka libela ya mo ba sala ka je ono élection za te 2018 ni ba ulo ko 2005 ya donc na ko pour parenthèse mo ya makamoto sa malelo na ba on a 2007 la 2007 première réunion nani o ya Camere ba ka réunion moko na Italie na mois de février la réunion avec la côté ya ba parlementaire na Italie mais alubaka eloko wana pa ya sango moko o ata les États-Unis alubaka que non après le mandat Kabila to tripoter toujours to prolonger mandat Kabila Camere avait dit ça wana ya sa président parlement donc ya ba kusala marché c'est tout mais plan ya nzambe bayebi yango te plan ya bakulu bayebi yango te biso tozotia espoir na biso na leader ya bakongo mapwemba nkosi longi ya kongo ne mwana temi oyo bango batielaki etende oyo bango batielaki note abi batami alexete bango bapekisi bato babima basali batracte ke bobima na bino te journée morte mais lelo soki bango mabe soki bango mabe bakobe koregrete na se bamesa mais eza promide otendre la main oyebisa nde mwana nsemi bopesa ye loboko ndenge bozopesa bakamere wana mpo bozopesa ye te pase mindele bakopekisa bino baza na ye te so bopesa ye liboko aza mokulu wa moyo akoresone akotuna bakoko akopesa ide nini tokosala ezosenga sikoyo totelema tobengana bato wana tu bakende tout ce qui nous vient makambo alternance respect retour à l'ordre constitutionnel comme élection tout wana ezali pona pour continuer occupation nous devons d'abord chasser l'occupation rwandaise après nous allons nous asseoir et tout discuter par Bamoka ce qui tokotia mboka na biso eza fédéralisme ce qui ekozala toujours décentralisation tokoye bango après mpona intérêt ya congolais tout à bénéficier à jouir na richesse ya mboka na biso matondo yaya matondo mingi vraiment mwana ya Congo po osepela na bomengo ya mboka na yo tala banda Congo esalama Congo ebanda vraiment nayebi te soki biso tina na biso bakongole to mpe bana ya Congo na kati na mboka wana ezalaka nini nayebi te kopasi na pasi kolia pasi kolala pasi makambo tu ya Congo eza kaka pasi na pasi nayebi tina tozaka bakongole te nayebi te tina nini tozaka na mboka wana tina nini tobetaka toloke tozaka bakongole et pourtant na mboka tozali tona na richesse ebele oyo ata mutu moko te toyebi yango te tomona yango te alors eza pasi mingi mpona biso bana ya Congo soki totelemi te oyo tozomona ana libanda tozosala na biso maseki mais soki totelemi te ndenge kaka tolobaka vraiment ekozala pasi ekozala ngate mutu kolela ekozala yo kolela oyo kuna kolela sadi biso nyonso bakongole tokolela mokolo wana mais solution tokoluka tokozwa yango te mbuta eza na réunion moko ya munene oyo ekosalama le 18 septembre 2017 awa na New York Auguste talisa biso nanu ide na yo ekozala nini mpona na réunion wana eza mpona nini matondo yaya eza likambo na otuluba déjà donc mindele bazosala réunion peut-être kozala ya suka ou avant dernier pour la Congo na réunion wana nde place bakozwa badécision basala nini mpona peuple congolais azokokufa trop peuple congolais azokosouffrir et puis risque ya explosion makasi na Congo yali risque ya explosion makasi yali na sens nini soki ekontinue boye bapeuple ebele bakose révolte bangala bakose révolte bakongo bakose révolte même baluba bakose révolte alors tous les routes na Congo il y aura beaucoup de morts bakoperdre contrôle ya Congo et puis bazokobanga ndenge na otobisa yo ke soki lelo kende mwana te mazwi contrôle ya Congo peut-être akotalisa pa bachinois peut-être akotalisa pa barusse bakozala na contrôle ya Congo te alors nakovanda bakovanda yango pai bakotala basala nini po badialogue ete esalami ebele kanama azorespecte te kanama ya boyi na ye kokende afandi kaka wana parce que kanama ayebi ke
pour na pouvoir et la survie so na pouvoir de soit prison soit liwa yango moni kaname azomoya tosala batripotage nyonso wana mwewe na malemi mpo mabe oyo asaleleki mingi moto akolimisi mabe wana azali alors na réunion wana nde bakodese eloko na otoyebisa yo ya transition sans Kabila soki ke bamoni transition sans Kabila esimbi te bakotia option ya suka ekozala mpona otoyebisa yo batia Congo sous tutelle ya membre ya ONU donc mpona ngai analyse nazosala namoni eloko asika bakosala te peut-être bakosala susu culpabilisation directe et bameurtre oyo ezosalama na Congo epai ya Kanambe donc directement même so bakotia bafilme bakotia badocumentaire badocument ya circuler ya mabe oyo ya sali ozokomprendre mpo omoni bamabe mosusu basalela baprésident mosusu neti na Saddam Hussein ezalaka mpe ya lokuta te aza na connivence na Ben Laden ezalaka lokuta mais ya solo Saddam Hussein aboma peuple na ye na babomba boma tia babomba ya gaz kuna babomba hydrogène boma bato mabe mpe ezalaka oyo Saddam Hussein asalaki alors peut-être oyo bazokende ngo mbala moko basala résolution de te mabe esalami mingi tala mabe yango batie bapreuve na mesa esili parce que balingaki balongola Kanambe epai ya nani lote la avant Jeval américain Obama azalaki prêt à dérouter mais moto abebisa masolo tout ezalaki nani tata na biso akoyeki question na mpe nani Etienne Tshisekedi bayebisaki apesa mololo omoni mololo ya 19 wana soki epesa maka baaméricain bazalaki na large ya océan ya Congo bazalaki deja na nde bomoni baode na décembre mosusu ozobeta baye bazalaki dina kisasa donc soki aka esalamaki mawa moko bazala bachife sikoyo Kanambe alors badeswaki basalaki tout na ndenge senko nde ya kondimama ozomona mpo apres senko bamonaki to eza bite ya kondimama bamongo epesama bamobele epesama yango moni memi mpe papa na biso na liwa okome gauche kome droite donc yango wana ebarataki wana sikoyo baza na plan mosusu parce que azosala teki aza président azoteka drogue te lokola baprésident oyo bakotela bango na kati ya mboka bakangi bango na baprésident bapanama mboka mosusu donc yepa lokola ye raison moko oyo eza valable mpo bayebisa peuple na bango etala motongo bazosala boyeboye epuis fo balongole susu raison mosusu eza nini eza likambo ya dollar yaya bamanque d'investissement ya États-Unis même bazocomprendre te bamilliard ezokota ezouta na Congo bakongole bazoblia dollar bazokoblade yango mpe bazokobanga mbongo wana bradage wana ekota na baextrémiste bato oyo bitu baza wana donc bakota na mabu wana yango moni libanais moko boye aza famille ya libanais moko aza na moko beye na Congo bakanga ye na Maroc aokita na avion ya so ya Congo futur parce que bazososole bango ke bazofinance Hezbollah oyo ekomataka Israel donc bamoni bafone ezuta na Congo donc makambo ezamo ebele oyo bazolinga te lelo mwana oyo ya Corée du Nord mwana oyo ya Corée mabe wana azotinda bamisili likolo iranium wana teknologie wana bacolton wana ezokosalaka babiloko wana emata bazopesa ye pa Kanambe donc azala mitiki ebele mitiki mozo eza valable comme présent mais fo balukile mitiki moko oyo peuple bango baposition ekolobaki na moko na bango no moto ana pele eloko te bobomili donc yango bazoluka banzela na tu bakoluka ngo na kati ya lote la ya réunion wana ya réunion wana bakosala ya 18 donc totala resolution wana wana napesika baide na nga mais en tout cas baréunion ti bango bazosala na eza bie po balukaka bila mais moto bakotia eza naka na fantasme na biso eza na fantasme mindeli donc wi soko toluka banake tokota na fantasme na biso moko un vrai congolais ezala un capitaine tomona na Guinée moto azwa pouvoir un capitaine même un sergent akosala quelque chose même un simple enseignant soki bakulu bakotela kosala quelque chose motu moko ya malaka te abimela biso wana tala eloko yango bazokobanga yango natalisi lelo nazotalisa oyo yake bazobanga mingi eza bavriement kosi longi ya Congo parce que ye aza na bango te ide na ye intere na ye ekozala mpona bacongolais il a plus de 70 ans donc aza kuna mposa koaresili kati nango wapi yango alobi 3 ans ya transition akosala epuis akozonga nde na sukuma longo azonga kobondela mpe kosala bagrand initiation mpe koteya bamikongo matondo mingi merci na ndeko na ngai François Libaku atuni mutu nani alobi est-ce que bacongolais tokoki kobima te lokola batongolais basilaki kobima matondo eza likambo ya confiance batongolais bazwi confiance wana Congo eza étouffé
sur la partie de la dimanche et les 6 et les 7 on a un journée morte. N'a pas de comme ça au menga a éminé pour te que et comme ça là sur le journée morte. Je dis au matin ba journée morte. Ba yebi na ba bima, on a mo bima o te ba bi to bima na sote, mais ça journée morte tu dis crédit. Non, et ça qui des jouer. Parce que ça a des avantages chez Batouana. Donc il y a un Congolais a la conscience que ça moka na biso yaya. Et ça moka na biso moko to vanya minele et moko na biso te. Moka na ta moko na yo. Et ça moka na biso te donc celui to conscience wana. Donc au monde que bato bima. Que va conscientiser bato et puis faut la uni, on doit la contrer. Les seuls lo ko na kaname à part minuki, ils absolument faut plaire. Matondo mingi mutuna mususe uche pa yande ko Guillaume ye asili ko tuna lobi diagnostic nini diagnostic ya maladie ya Congo eza nini ya na loba ko le bandeli docteur Mukwege il est ava docteur Mukwege sozo kangai avant de traiter malade on fait la diagnostic sur sali aux attention au beni masuba au beni sel aussi makila était dans le laboratoire après on fait le diagnostic ya maladie ne besoin titi ya kotete diagnostic ya Congo ezali ni kambo docteur Mukwege olobite que retour à la retour na nini constitutionnel alors le constitutionnel eza ya motende ko Mukwege diagnostic ya Congo ezali occupation le Congo est occupé par des Rwandais au baza partout. Au baza partout il y a aussi ya Congo ya ngona Mukwege fosala. Ya ngona il faut nani ndoko wasala sindika. Pangi. Ya aussi ya Congo ya ngona ezate alternance. Ya aussi ya Congo ezate go retour à l'ordre constitutionnel. Ya aussi ya Congo ezali élection té. Ya aussi ya Congo maladie ya Congo eza occupation. Soki te ngoli occupation eza le roi de ngoli maladie ya Congo. Nde tukuvanda yaya tukuvandisa masolo tukutamula tamisa mboka na biso tukutala siko za la fédéralisme soki décentralisation soki tukusala système nini tuvanda akse ba congolais yaya yango ni diagnostic ya malamu oyo yango ni mwanasemi alobi l'occupation kaka alobi 3000 wane oyo baza na kati ya administration paramilitaire 3000 wane bango wana bamitu bango wana fo babima nano yaya soki babimi te ataka name ya kiyesu yaya tosalela biso eloko moko te lelo gaz ya Congo eza tofatela barwandais lelo bazotonga usine ya kotraite colton ekoemploye 600 000 employés 600 000 nyonso baa bacongolais yaya mais moko ekotourne moko tourna na basalela bato baempo ekofutama mama watekaka konga na ye akoteka konga na ye kopermete yake kosomba mpe lamba motoatekaka lamba mpe azwi mongo na ye afutu mpe mpo na ye moko tournaka nde wana moka yaya diagnostic yebisa ndeko wana diagnostic ya kitoko ezali nde fo tobengana nano barwandais tobengana nano l'occupation nde tukuvanda entre biso na l'occupation avec colonisation minelo baasusu mutuna bango na nsima Congo epuis le tokosala yaya to tovandi biso na biso tokozwa mbongo na Congo sala bakompani tu ya batelefone bakompani tu ya batelecommunication bamicrosoft tokoporte bango plainte il faut dédommager le Congo na bamort na bagénocide na mort biloko bazwi illicitement ezosenga tosangana bayebi yango kende nyonso tozwi pouvoir biso moko topoursuivre bato tu wana bayebi yango memi Rwanda tokopoursuivre ye richesse azwi mpona Congo balelo ya tribunal alaka nami kaka poursuivre nani Edouard dos Santos mpona pétrole bayibaka na lote la na mwanda bayofuta 5 milliards toyoteka boye soneni esika bayebisaki no kaba talaka nga monoko na yo biso topesa pouvoir eswaka niwa 5 milliards bafalaki edomake Congo mpona pétrole bazopompe na mwanda wana donc yaya batribunal eza yango balingi teke mutu azwa pouvoir ye moko congolais lelo kala mwana te bakozwa pouvoir wana alobi richesse nano mutu ta koexploite kofutala bamongo na biso ya lelo so bazoexploite cotton te kobati te lokosinga bavoitire biloko te komachere
appareil komata ba telefone komata mwana mo bana ba resume bosila ino zala mawa isero bakala toujours ba négocier kana et à Japon na Australie mina sia mai ya 1 kilomètre ya sia mai pour zwata 10 kilo c'est pour ba ina ba jour mais pour ça ba 6 mois pour za 10 kilo contrôle na ba mboka wana mais na komo ezaka otimolika 2 minutes jongo ezala bilanga na basimandaka matondo ya pona matondo mingi na bandi mbuta vraiment tokomi na suka ya masolo na biso okotalisa bandeko nini na ebite mituna mususu na tuni te oyo oza nango ya koloba otalisa bandeko pe liloba ya suka bandeko na otalisa kaka arrivé à Chibala na Paris bandeko esalinga mawa lere namoni bandeko bele ya Paris batindelinga ba message ke ba combattant lokola ba volcan ba trahir combat esali biso mawa likolo ya kwanga kola musambu mais bayeba teke bayeba sala rankini te bala na poto wana na poto kosala rankini te po mutu abomba biyo aleki mutu aliko na mayele volcan bato na bino tu wana bozosoutenir boke kosala koprotege Chibala oyo ayaki koprepare kaka likambo oyo ya transition sans Kabila yango moyo le 12 oyo Emmanuel Macron bapesi ya ordre na mbuni abengisa deja Kanambe ayebisaka ye libela ke ozokokende lo Kanambe ndenge toyebi biso mpe oya mais tosengeli bakombata oyo baa na Paris, Belgique, Hollande bana Allemagne banzinga ninga Autriche, Grande-Bretagne mino tu tokutana na Paris le 12 tokutana wana bamona présence na biso ezaka te ko mambo ba musicien bamona présence na biso parce que le diaspora qui fait peur ba service intelligent nyonso ya monde ba comprendre que bato baza très dangereux na biso parce que bango baboyaka nouvelle comme na ba peuple na bango lelo tosala ba marche bazotuna menini nikambo nini boyo lo bazobanga ke biso to trahir bango na peuple na bango yango moni bazobanga biso tobima présence na biso kozwe rôle tobima kaka marche kobamba libanga te nini te kaka Kabila dégage Macron complice donc tobima le 12 wana kosenga na bana Paris tout oyo mpena za congolais oyo ayebiki na minute oyo bandeko bazomela mai ya pompi na nie bato mo preve komela mai ya libulu babulu ebele ota bakaluka otengona banini babumu matse mabulu mai kuti kumi nango bien par rapport ya bamai ya pompi tu wana mpona bazosala na peuple congolais kuna kuzelaka te bosana yaya balela inge to inga na inga wana soko kura wana na kini eza te eza na Zimbabwe eza na Afrique du Sud kura na biso biso tozo souffrir baza na souci na biso te donc bacongolais bacongolaises bacombattantes tozala mardi na Paris aya te tozala wana me azoyaya po bayebisa yeke yo bileyaki yo bikuki toyebi Kadafi avakende ayaka Paris avana na si atante na Sarkozy azolia na ye me ndi mutu abetaki ozokopona lo azoya me ndenge azoya wana mpe azokopropose mpe akopropose mpe akopesa mpe badile na ye akopesa mpe nani Macron mo baproposition parce que cantone ya Congo soki euti Malaisie eza distribué na Europe na compagnie moko française ezosala plusieurs emploi mpe bampo ezofutama donc toyebi te soki banani baolashe yango toyebi bakoyebisa etika batia mpe motu na bango bakotika te masolo wana esila koniva tongo na Rwanda bango esila te bango bafrançais mpe esila te donc yango tongo toujours donc nous sommes entre le matin la crime toyebi te tokosuka wapi ezaka ezoselaka congolais azwaka courage atelema masolo ekosila yaya matondo na kopesa mangote na bandeko tu antuka oyo balandi biso barefele bandeko to esika to bazali kozala na espoir to perdre jamais espoir tozala toujours na espoir ke un jour tokorécupere mboko na biso napesi mbote mingi na mbuta mobenga na Dallas matondo mingi mbuta vraiment nasepeli koyamba mpona mokona lelo vraiment na ndenge osili kopesa ngai temps vraiment ya kosolola mpona kotalisa bana ya Congo politique ya mboka na biso ndenge ezali kotambola vraiment tomonani mbala ya sima au revoir matondo mingi na bino baye bosili kolanda ngai na mokona lelo vraiment
nasepeli mingi na bandeko bosili ko participer na émission na biso ezali masolo na biso ya Congo il faut tobetelaka yango c'était vraiment il faut toyokaka il faut tolobaka il faut vraiment toyokaka tolandaka bon tolandaka kaka po toyokaka masolo ya mboka na biso Congo. Vraiment merci na bino nyonso, merci na bandeko basili ko aimer, merci na bandeko bosili ko landa ngai vraiment tomona nimbala ya sima, merci na Mombele Black vraiment tomona nimbala ya sima, au revoir.